Merci mingi na baoyo nyonso bamesana kolanda Usine TV. Lelo tolobi tokɔta nano na monde ya théâtre, tomeki mpe koyeba, parce que bagroupe ekomi ebele, ekomi bakingandi babimi, bakingandi babimi, mais tellement tokiti na terrain, tomeki mpe kosolola na baoyo bamesana kosala cinéma ou bien kosala théâtre. Tokiti awa epa artiste na biso Gigi, mais ezalaki surprise, ayebaki mpe teke tokóma epa ya bango. Alors tosali surprise, tomeki mpe kosolola na ye na baquestion, na baquestion bazotuna biso na bainternet. Alors na présente bino, toza na Gigi pembeni. Bonjour papa. Oui, bonjour maman. Je crois bien, comme on dit, à tout seigneur, tout honneur. Moi, je glorifie l'Éternel parce que moto asali ke tomona na bino lelo. Donc bandeko nyonso baota biso na Usine Télévision, napesi bino mbote. Soki toza na ntongo, bonjour. Soki toza na butu, ça dépend na heure nini bokutela biso. Donc bonjour, bonsoir, bon après-midi aussi. Donc voilà, malgré tout okota na mokuse digi, mais c'est digital à grondo. Ba surprise yango ekomoleka ebele, mais soki nazalaki orgueilleux na ndenge nano yamba bino te. Mais tellement que moi je suis sympa, parce que TV oyo yango emati, yango mpe ekitiaka yango, monike naosala effort, bato tu baoya vraiment koluka nga, na recevoir bango paisiblement. Merci beaucoup. Tolingi soko toyeba qui est Gigi. Ben, je crois bien, tant que oyebi déjà boye otendre nga micro, je crois bien yo moko deya na part na oyebi ke c'est un artiste comédien, l'homme de la culture congolaise. Donc moto ya maboki oyo balobaka, parce que tolinga tosala différence ya théâtre na art dramatique, parce que so na mde nango na lopoto ndenge yo nde bato balobaka na français, tobenga yango art dramatique, mais so tobi toyanga yango na jargon congolaise, tobenga yango théâtre, parce que théâtre eza eloko elekaka na salle devant bato bavandi, nde tomonaka ba studio Mama Ngebi, basale Mongita, bacine police, tu vois, bamoni ma bato baye baoprésente wana sans caméra, bato baye, azwi kaka micro na ye, abimi devant public, basali scénette, yango tobengaka théâtre. Mais ntango le grand réalisateur Maboke Ngalema, oyo bato tu bayebi Maboke Ngalema, ntango aye na makambo yango théâtre de chez nous, tu vois, ça passait na studio, mais ekomi filmé, parce que bato bakangamaki kaka na nini wana ke théâtre. Mais en vrai dire, on appelle pas ça le théâtre, beaucoup plus c'est l'art dramatique, parce que na oyo tosala, tomona badrame, tomona mambo ebele. Donc voilà, c'est un peu ça. Donc olalika, olamuki boyemba mo, okomi kosala cinéma, ou bien nini yango emotivaki yo osala mosala oyo? Parce que moto mosusu ekomaka alali, alamuki boye, nga mpe fo nasala. Parce que oyebisa biso na nini yango emotivaki yo mpo olinga mosala mpe osala yango. Donc je crois bien, respect na yo yango wana neti na émission eza na yo, nabotoli yo te, émission eza nango ya yo. Eya natuniki, ah, lisi directement tu t'es réveillé, tout olobi ki osala okoma journaliste, tu vois. Mais tellement que baquestion eza yo, ça mérite quand même la réponse. Donc voilà, moi, l'art c'est inné, l'art c'est dans le sang, parce que Digital Agrondo, c'est un intellectuel. Donc nde bato bazwa chance ya otanga, nga mpe natanga, tu vois, nde baparents nyonso tout, parce que ntango biso tokola, beaucoup plus nos parents nous disaient comment mpo ozala moto na vie, il faut étudier. Yango biso mpe tosepenchaki na makambo wana. Tomona neti on dirait ke il faut kotanga nanu mpo koma motu, mais or que mundele akomprenaka ke mwana nanga aza na don moko boye, na encadré côté don. Yango moni ke nga eza vraiment don oyo Nzambe atiaki kati na ngai. Malgré tout nake natangi, mais art ya nde obendangaka na nzoto. Voilà, aujourd'hui je suis Digital Agondo, artiste comédien du structure X de mon président Jorvi Mwanda, mponga azwa chance te ya vie, bapartout esika nazalaka, mais moto asalaka eloko naza oyo naza produit, c'est Jorvi Mwanda, moto mobimba. Reculer pour mieux sauter, beta avancer, nde tobeta avancer. Lelo bomoni ke je suis digital, même si bato mosusu balinga bakendanga na ndenge moko boye. Non, non, ata soki nalobi te ke je suis produit de Jorvi Mwanda, mokili eyebi mponga na poto lelo, c'est grâce à Jorvi Mwanda, point barre. Sikoyo tomeka nanu, parce que balobi ke théâtre eza na mbongo te, cinéma eza na mbongo te, bato bacinéma baza bampiakere. Sikoyo yo mpe ondimi mpe osala mosala yango, sikoyo oyebisa biso nani avantage? En fait, c'est un métier, le cinéma c'est un métier noble na bamboka oyo eza développé, hein? Aujourd'hui, je crois bien, président Elombe to président Jorvi aleki peut-être un acteur nigérien, mais tellement que le gouvernement nigérien, ils ont mis des moyens pour que baartiste na bango. Bavivre mieux, parce que so oke tournage ya baacteur nigérien, tu vas voir que parking bombé, hein. S'il y a 20, il y a 20 acteurs, tu vas voir tous les 20 acteurs sont venus avec leur véhicule. Mais c'est pas comme chez nous au Congo. Lelo oyebisanga basere na biso bana nzonzingi ya po tobomba yango te. Biso toza génération YouTube oyo tomibengaka génération abaku cache-nez. Oyebi cache-nez? Oyebi cache-nez ti oyo bato babomba? So cache-nez kala ezali mpona bato basalaka na machine, oyo azalaka na morgue. Yoki eloko naloba ya réflexion moko eza vraiment capital. Cache-nez ezalaki mpona bato basalaka na machine na fufu, mpona bato basalaka na morgue, mpona formol. Mais lelo cache-nez, tu vas voir un président de la République ou deux présidents de la République aotia cache-nez pour se protéger contre le pandémie coronavirus. Donc c'est que cache-nez bamonaki pa motu moko boye azanga ntina, mais lelo ekomi mpa bato nyonso. Ya kwa biso génération YouTube, toya génération moko bato mosusu baboyaki yango. Ah, biso tozalaki bato ya CD, mais lelo bato mosusu bayeba banini bayengani ba YouTube, tu vois. C'est que kaka nini ya YouTube wana, basala na biso ya CD, bango balandaza ndeni aza wana, basali film, momonake film ekomi piraté. Producteur aye amiser une affaire ya ba 5000 $ peut-être, par exemple 5000 $, abimisi produit. Mais après omona bato bapirate, atie produit peut-être 2 $, mais moto apirate aye nango na 1 dollar. Bato bapréféré basomba ya 1 dollar, tu comprends? Baboyi ya 2 $, mais moto wana abimisaki mbongo, tu comprends? Yango moi baartiste congolais tozokufa au moins pauvre, tozokufa au moins na oyo toganye te, quoi, oyo tozosala te mpo toganye, tu vois. Yango wana mpe ndenge mpona korépondre na question na yo. Donc voilà, lelo eza kaka ke gouvernement na biso emeka mpe kochange makambo mpo un acteur nigérien na Nigeria babaki pirate eloko étranger, mais ya mwana mboka te. Mais au Congo, pirate na yo eloko ya mwana mboka, mais peut-être ya étranger basomba na YouTube. Yango moi lelo tozosuka nde tozosuka boye, voilà. Ok, à part kokende pa président, oza na groupe na yo moko oyo okambaka, ou bien ozalaka epa président na bino, bosalaka mosala ensemble, ou bien oza na groupe président na bino? Il faut bato bayeba ke digital ndenge avandi aza produit ya Jorvi Mwanda. Ntango oyo bazoko président, pesa ye mwa valeur na respect. Ntango oyambi nga boye, seke po il fallait ye azala. Donc aloba président Jorvi Mwanda, esanga bien. Ça va. Oza kaka na président Jorvi Mwanda, ou bien okóma na groupe na yo moko, ou bien bozotravaille ka na ye? Je crois bien, biso déjà Xine eza structure, Xine déjà structure, hein, lisi Xine ya structure, parce que lelo oyo tomeka mpe kobima mwa libanda, mpo kala ezalaki kaka ke mambo ya bagroupe. Soki oza na groupe, jamais okosala eloko moko boye hormis groupe. Mais lelo soki totia nde nini? Non, les Nigériens vivent comment? Na Nigeria ezalaka nde système ya baagence, système ya baagence. Agence XY aza na baproduit na ye. Soki producteur alingi asala film, aya contacte baagence wana. Agence abimisi baacteur, baleki na casting. So bamoni ke non, oyo alobi bien, oyo asali bien, nde basali nini, barecrute, quoi, tu vois. Yango biso nga tomema ngo, parce que biso na X ne ya de président, biso ma tobimisi baprésident ebele. Otravaillaka na biso comme étant membre ce projet ye totravailler en même temps, oza na coin na yo, osala makambo na yo. Mais pour l'instant, je crois bien, je crie de film na libanda mpe ya basite mosusu, na dirigera mpe peut-être bato mosusu, mais je suis le cordon du structure Xine. Après le président Jorvi Mwanda, c'est moi, parce que kala toyaki na bagroupe oyo ezalaki mpe na baimpact na kina. Mais lelo oyo mpe, qu'on se le dise, hein? Qu'on se fasse pas, comme on dit, tobomba elongi te, qu'on se dise la vérité. Lelo toama na Xine, so tobi totya peut-être parmi bagroupe ya bajeune, tokoza peut-être numéro 1 to numéro 2. Mpo na boyi na bangaki numéro 1, bato mosusu babaki te okosi, olobi kaka mpoza ya micro. Donc tokozala parmi les deux premiers. Donc voilà, lelo mpe X ne tobetela lisolo nango. Merci beaucoup. Sikoyo omeki mpe koyebisa biso, à part cinéma, digital asala su mosala nini? Ouf, à part cinéma? Oui. Donc je crois bien, déjà kala na ndokela yango soni, kala na bana ndokela yango soni, mais lelo grâce à bapasteur Masamba César, bavie na ngai Ibrahim Makaya, motema ya mama Alfi Lukombo, napesi bango mbote na France esika bazali, grâce ya ba WWN, autrement dit Wumba. Wumba Wembo Naomi. Donc grâce à bamamu na bango, Bariane Chocolat, fille moko akabaka sa basenga ye, grâce na bango lelo. Donc voilà nde nayokela yango su soni te, nde bomona nyonso to ezoleka. Donc bato tu bayebi déjà lelo digital, à part théâtre ane Kadafi. Oyebi Kadafi? Kadafi yani? Koteka ba essence. Donc voilà, kala ezalaki na mosala soni dans moi, je suis artiste, je suis nini, mais or que ebongaki bato ebele bacomprendre que digital avivaka vie moko boye, un peu genre nde mpo lelo esalaki bino mpe bato ya biso ya nini boya lelo. Donc voilà. Sikoyo na mosala na yo, ndenge olingaka yango, parce que namoni mpena kende olingaka mosala na yo. Sikoyo oyebisa biso, nani okotika yango, opréféra otika yango na age nini ou bien na temps nini, ke en tout cas mosala oyo na suki awa? Déjà dans le cinéma, naye nango soki na banorme, na banorme nde balobaka na lopoto. Déjà dans le cinéma, yango mona les acteurs nigériens alinga te azwa mwana mo ya 12 ans, pakoli ye babikedi to poudre na elongi, ase déguise, akoma mokolo. Non, parce que ya réponse moko napesa indirectement, na Nigeria soki esengi, ou soit dans le cinéma soki esengi papa mo ya 80, 90 ans joué, 90 ans c'est 90 ans, tu vois, a joué, baluka papa mo ya 90 ans pas jouer, tu comprends? Sikoyo tellement qu'eza bongo, se nga na otika yango mbona okufa sérieux, parce que wana koti na musique, notre fait papa ya banani ya ba qui, il s'appelle comment, na biso ya balox aka na nini na bomai musique, c'est qui, Youssoufa, papa na bango, papa na bango, papa Tabu Ley, le fait Tabu Ley. Nayebi bien ki akomaki homme d'état, akomaki vice gouverneur ya ville ya Kinshasa, mais en même temps il faisait la musique, donc atikaki yango te. Donc eloko moko so eza passion, je crois bien il faut ozala na détermination ke nango ntina suka. Donc voilà. Sikoyo artiste na biso, tolingi sikoyo toyeba, tolingi toyeba, parce que tomonako kaka barole moko boye ya bien ya mwana moke. Sikoyo oyebisa biso na mponi bapesako barole mosusu te, ozala mpe bandi, parce que na théâtre eza na barole nyonso bapesaka bato. Tomona te ke oza bandi, tomona te ke oza papa mokolo, oza koko, tomona yango te. Donc yo préféraka noka ojouaka rôle ya jeune garçon ou bien comment? Donc eloko déjà olobi wana, bato ebele baotala biso na télévision neti roi ba papa na ngai Sam Nkunku, motema ya mama Aime Nkunku na Londres, napesi bango mbote esika bazali. Namoni mpe Kusende, Kusende na Londres, napesi yo mpe mbote esika ozali. Baseki yo déjà, Ariane Chocolat baseki yo, parce que bayebi d'ailleurs que digital, il est polyvalent, il joue presque tous les rôles. Tant que yobi bajouer, bapesaka barole ya jeune garçon, non, nga na joueur babiloko, osentir ke bamambo ezobeta, mambo ezobeta, osentir ke nazalaka napanzanaka. Nga joueur te ke nabenda beauté, non, moi je l'art dans le sang. Nga na joueur na nga excuse omama ya mo bokilo ekiti mpe nasengi excuse sans kobenda beauté, sans kotia poudre, tu comprends? Nga azalaka na nga bongo. Donc na joueur barole tout, na joueur barole tout. Nga nayebaka jour mosusu na Limete, motu moko atunanga bi digital yo, nayebisi ye nga abi mec, à la télé tomonaka yo mokolo, mais aujourd'hui quand même namoni oza un peu jeune. Nabi oui, parce que quand j'incarne les rôles ya baresponsable, nalinga na misala responsable. Quand j'incarne les rôles oyo ezali un peu anormal, nabimaka mpe anormal. Wana namoni mbala moko mon vieux Anso Luzolo, l'homme de grignotage, talaka ya tala. Pourtant naya na poto, naya nango da jouer normal, jeune garçon responsable, mais ntango naya nasala métissage moko boye, nayela bango monsieur excuse, bamona apparition ya Anso Luzolo kati na ngai ya beyenga nakinga moko lisusu, soki ekamwisa bato. Hey, Anse ozwa divers, batitaka fe nanga Anse, batindeli ye bavideo. Mon vieux Anse Luzolo, en tout cas so oyaki bato mosusu makokende yango na ndenge antenne, oyeba antenne oyebaki okende na ndenge bude, mais aye taka ve nanga Anse Luzolo, aluka ma numéro, acontacte nga pour me dire que mon frère, mon jeune frère, hein, mon jeune frère, vas-y, mamoi bato batindi nga ma bavideo na yo, continue. Mais moi je crois bien, je suis artiste, naza na bacouleur ebele, mais kaka poto yango oyo endimaki nga après un temps. Erefouler lisusu, elobi ke non, toata na Anse Luzolo na biso, mais na Kini so tobanda otambo, bon, nde ntambo obenga boa na kwa non, pour ke boya nde boexpliquer émission eza surprise boye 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 na ah, émission ya surprise wana linga ngo sute, mais momoni nde bato bakobela te ya succès, mais bapianga ata mbote digital, bonjour, tu vois. Donc voilà ce qui veut dire que na Kine moi bato mpe bandima na bango je yango malgré tout po te refoulaki. Mais moi je suis artiste grâce aussi à mon producteur Kevin Epanda Legechu, nde andimaki ye andimangaki apesa conseil ke tochanger makambo yango. Donc voilà. Parce que parmi barole nyonso wana, yo moto olingaki ezala oyo ezala bongo, yo moko olingaka yango obie bapesaka yo kopesa? Te, ngai na baka beaucoup plus moi moto abetaka dame na terrain, amona bachuni te. Ngai aloba grâce à mon président Jorvi Mwanda, c'est lui qui m'a façonné, c'est lui. Ngai aloba yango ata na gangi te, nazwi micro na mati na place des artistes na Victoire te, nazwa mégaphone, bomone na boye, c'est Jorvi Mwanda, bomone na boye, ata bando tambola bato nyonso ya théâtre mpo boyeba digital, bayesa bino kaka boye, bayi digital grâce à Jorvi Mwanda, point barre. Comprendre, il y a pas match, il y a pas photo, point barre. Et voilà. Sikoyo oyebisa biso nano, digital abala, digital abota ou bien digital azala ndenge? Donc moi je crois bien, non, je crois bien déjà c'est ma vie privée, mais le roi des ezalaki d'étaler mpe na baémission ya kobomba yango su te. Digital est célibataire, digital est célibataire, mais je suis parent, j'ai mon enfant qu'il s'appelle Prince Choukrani, Prince Junior, c'est lui l'héritier du trône, c'est lui mon bonheur. Oyo nga mwana mobali lisusu plus beau que son père parce qu'il y a les grands la beauté, hein. Oh, mais oui, je vous jure. Eh, bébé balingaki mingi. Oui, taka koko na so amoni mama na ngai oyo abotanga, mama Kombe, so otali omona marwa ujana, nga mama na ngai jeune, ma mama Godelive Kombe, nalela ye fort parce que c'est elle qui a fait en sorte que nga aza oyo naza lelo. Voilà. Donc taka bébé na ngai maman, bébé na ngai vraiment bébé Prince Choukrani, po mère na ngai ma asala tout yango na ngai te lelo asouffrir. So na mwa bapetite sœur na ngai, napesi mpe petite sœur na ngai Cornélie lelo naboyi na ngai bimisi so na TV, na bimisi na TV te, petite sœur na ngai Cornélie ainsi que ma petite sœur Linda. Donc napesi bino mbote esika bozali, banga bango mpe kaka na lupango, mais banga mosika wana parce que je vais plus suko boyaki émission moko surprise ya télé réalité na bango yango moni peut-être babimaki mpe sans toyeba, mais au moins lelo roi da toyebi deya mama ndenge okende. Donc voilà, nandimi te na babimisa bango susu so bwana mposa bozwa ndenge moko artiste digital enoke bango. Ça va. Parce que liloba ya suka nini ozoyebisa bato oyo nyonso baotala biso? Émission aussi déjà. Na baoyo nyonso bazo Ya question na ngai lisu, oh, émission ka sikoyo esili. Oh. Bon, je ne sais pas parce que je vois que toyeka tout quelques questions, mais au moins namoni ke émission yango mpe eumeli te komi na suka, nayebi te. To eza ndenge baquestion esili yo nga na mopia baquestion to ndenge? Non, baquestion. Parce qu'on a fait une émission moins de 10 minutes, je crois. Sikoyo oyengaki esila te ou comment? Bon, je ne sais pas, je ne sais pas, peut-être rubrique na bino et ça 10 minutes, 5 minutes. Non, ça va. Ça, non, ça ne va pas. Quant à moi, je vois que ça ne va pas parce qu'il faut quand tant que parce que bon, moi et là on s'appelle quand même na usine télévision parce que bazo vivre en actualité. Tu vois, l'actualité oyo eza na minute oyo, yango nde basali nini, bosali effort boluka bolandela mpo boya koyeba peut-être mwa baquestion ya mike mike oyo peut-être bandeko mosusu batunaki te. Oui, sikoyo par rapport ya télé réalité, esalaki yo ndenge nini, esalaka comment? En tout cas, par rapport ya télé réalité, bon, je ne sais pas, hein, Lucie, au moins tu m'as, bon, tosololaki déjà, non, tu m'as écrit et tout boye boye boye, mais oyebisanga jour oya te, tu comprends? Mais ntango da toswaka na bino, bosala mpe fort quand même, oyebisa biso: ah, nakoya ata lobi, e nakoya ata lobi, e comprendre, mpo nayaki omonga, comprendre, ntango namoni na nga nakoza mpe oyonga mpe osurprendre nga na cop na nga alinga yango su te, cop kaka lokwa deya bato tu bayebi déjà ke cop kuna boye boye boye, donc ebima esu te, comprendre. Donc oyo oyambanga lelo comme étant artiste, batélé réalité na yango mabe, nga namona mabe, mais aujourd'hui grâce nango nakutana bave na nga toko, pardon, toko baforme, toko forme, donc toko forme motema ya sœur na nga Mamicho, Mamicho Wata, mama ya Frami. Et Preston e yoka bakombo Frami et Preston. Ah, Nzambe, nano apesa mpe nanga Kofi Olomide bator, mais nayo comprendre lelo ke esenga ezala bongo, comprendre te. Nabi ve na ngai toko forme motema ya Mami Jowata wana, sere na nga mama ya kala depuis ye ma ayebi nga nde au moins ka boye awa, yayebi même adresse na nga. Ata uti Poto, akiti, peut-être akobungaka Limete nde bakata banzete, mais so ayebi kakomi ndaa na Kasavubu na place boye, ayebi kaka oyama ti na porte, akoti. Wama sere na ngai Mami Chowata, napesi mpe mwana na bango Frami na Preston mbote na Belgique esika bazali. Donc voilà ce que ta sikoyo lelo sikoyo nakuta sikoyo na bamare na ngai wana, bamama nga makomba mwana, bamama na bapapa. Osentir ke mama na ngai Élysée Ndungi ayesanga digital courage, ça fait partie de la vie, tu vois, tu vois, tu vois. Maman, bato mosusu basalaka théâtre mpona prestige, hein? Même soir nango te, bamonoka oza nango, c'est pas moi. Moi déjà, na famille na nga balakisanga ke l'orgueil, l'orgueil tue, tu vois, l'orgueil aussi précède la chute. Quand tu es orgueilleux, yebaka esuka nosa nini. Lelo bato baotala biso lelo na télévision, ils n'ont pas besoin bamona bapolémique na biso, artiste mutu na artiste bayokana te. Non, on n'a pas ce temps, excusez-moi pour vous, bandeko na biso, mes frères, mes grands frères, mes collègues. On doit arrêter avec cette hémorragie ya koluka kosala bapolémique moko ezanga motu na makolo. Non, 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 non. Soki batie action, tojouer rôle bapesi yo, c'est tout. Totikaka babiloko. Nga nasepeli ma na Usine Télévision, émission moko sans polémique. Namoni ndeko na nga Lisi aye et tout, on parle à l'aise avec mon grand réalisateur, namoni derrière la caméra, l'héros à l'ombre, eh? Tu comprends, c'est un peu ça. On n'a pas ce temps là parce que toyebaki na théâtre oyo toanda baintellectuel, parce que mon vieux, lui c'est mon père spirituel, le pasteur Massamba César, motema ya mama Mado Massamba, ayesangaka dishi mama bapolémique wana bosalaka yango te, bosalaka yango te. Moi, tellement ke naa nanga mwana moko boye, nayoka nanga conseil et tout. Donc voilà, so lelo nazalaki bandenge moko boye, mais peut-être lelo bongo boyambanga te, mpo biso toa génération na biso kaka kala mingi te awa, peut-être ya YouTube, mais peut-être na confinement tonga toyebana mpe, peut-être tonga toyebana te. Namona mpe deya LBG, pardon, BG Diamond, autrement dit Diamond elobango ata Ariane Chocolat na Monique Ebengo. Diamond, je te salue. Est-ce que ozali napesi yo mbote? Est-ce que ozali? Je vois aussi Milkasi ya ta, je vois basoldat ya structure XN bano, président Jorvi Mabibo, ebino nde bobima. Tomona ba BG, ba Milkasi ya Temo, motema ya Pedro Francisco Zoao Pedro. Ye mata so nga sa émission, so nga pesa numéro tobaka te, aza déjà occupé. Wama beau frère na biso Francisco Pedro, napesi yo mbote. Est-ce que ozali te? Nabi yo ozokipe te? Oh papa. C'est une question. Émission eza ya yo, mais atungi ya question, to okipe pesa na te. Bon, yo siko otemeli mika, siko opesaka te beau frère, pesa biso beau frère, beau frère te, tanga komba. Natelemeli yo te. Nga nayesi, nga na célibataire, mais na responsable ya parent. Siko yo pesa siko beau frère mbote. Oh, beau frère 00, napesi bino mbote, bao nyonso balinganga. Te, nabi beau frère, beau frère. Beau frère oyo wapi? Oh non, ozwi te. Bon, ça va, nalukela yo na suka émission, je crois bien. Nalukela yo, napesa yo beau frère lokwa baba 00 moko mata ya 01. 01. Te, yo ya 00, sokoma ya 01, nakomisa ya 01. Oseka bien, franchement. Ouais, comprenez que c'est l'ambiance de l'émission, hein, voilà. Nasepeli par rapport à gentillesse na yo, namoni oyambi nga bien, yango mona omema ambiance wana. Donc voilà, je crois bien que osala mosala na yo, hein, bocomprendre wana eza yango ambiance ya émission. T'es intellectuel, tu fais ton travail, ce qui est important. Moto mosusu amwaki amoni fille moko na télévision, tu passes, osimbi micro na yo, alingi peut-être amona roi bafille moko légère, parce que l'autre wana bachronifuati na bachroniqueur. Mais moi, je crois bien, tu fais ton travail. Donc voilà, donc soit une femme exemplaire. Luka au moins o arranger monde na biso internet, comprendre, luka arranger monde na biso internet, parce que lelo ekomi na moto mosusu ayani kaka mposa ya buzz, eya moto moko ayaka mposa libala poto. Mais ne sois pas comme ça. Non. Tu te vois déjà que tu es une fille bien instruite, bien éduquée comme moi, donc. Koabuser te, hein. Nga nabotami na bandeko ya basi, yango napesi yo conseil. Merci voilà. beaucoup. Koyebisa biso eloba suka, badédicace na baoyo balandi biso. Obi, loba bien. Na baoyo nyonso balandi biso, bande na ebandeli mpi ti na suka, sikoyo eloba suka nini oyebisa bango? Donc merci. Biso toza na biso kaka bana misala na bino. Je crois bien tosalaka mosala oyo mpona kosatisfaire bino bato tu bozotala biso. Donc liloba suka na ngai mpona émission, mpona kufi nanu te, parce que Nzambe abatela nga, charge oyo eza na nsima na ngai eza ebele. Donc voilà, mpona bandeko nyonso baotala biso, tolingi bino mingi, bino mpe bolinga biso mingi. Botikaka kofinga ata oza na problème na artiste, kofinga ye na commentaire te. Luka en privé, bo arranger à l'amiable. Même so wana na problème na ndeko na nga Lucie to na bajournaliste nyonso baleka na Usine Télévision, kokoma na commentaire na ndenge ya mabe te. Encouragement yango esalaka bien, tu comprends? Donc totikaka kofinga, totikaka kokende yango na bandenge moko boye, ce n'est pas bien. Donc voilà, là je profite au moins aussi de donner mon numéro, parce que bato ebele baréclamaki na télé-réalité digital: «Tu n'as pas donné ton numéro, toluki yango partout, tomoni te.» Mon numéro est le plus 243, plus 243. Là je vois mon petit Enoch, Enoch, napesi ye mbote wa bapeti nanga baka na lupango awa. Je vois aussi docteur des docteurs. Donc numéro nanga eza plus 243 89, plus 243, code ya mboka. Naboyi na nga natya na ngai ya Wili Mushe nakosa kulia baka bango mibale nde babaka kolo mboka. Nga na nanga mwana mo boye, nayebani na nga te, na nga na nini te, nde bango bamonaka so ndenge nini na nanga, bon, pauvre et malheureux te, mais un débrouillard. Mais je suis fier de ce que je suis aujourd'hui, hein. Mpona ndamona ngo ndenge esopaka mpo lelo ezaka na mitia artiste, artiste na mpe numéro, pardon, naye nake na épingle mo boye, artiste, artiste moyeba te ke tu peux être artiste, mais mokolo art ezala te, mokolo théâtre ezala te. Nayebi mpe parmi question na yo, nayebi te te, na répondais déjà, totunaki yango nano te, natunaki yango nano te. Otunaki yango mpo esangaki otunanga question yango avant tobanda émission, esenga ah, soki mokolo théâtre ezala te, mais ape anga numéro nanga, soki olingo rattrape, nde rattrape yo moko. Moki obosani, tu vois ke obosani. Heureusement ke okuta na artiste moko iréfléchi na oyeba peut-être ntango otunanga question mosusu, banda okanelanga ku question, naotuna yango, naotuna yango, mais otuni mpe te, obosani, tu comprends? Ah Lucie, eh. Mais franchement, donc voilà, mon numéro est le plus 243 89 98 85 050. Pour une meilleure audition, je dis plus 243, code mboka ya mboka na biso Congo. Je suis fier d'être congolais. Plus 243 89 98 85 050. C'est mon numéro. Pour ba remarques, suggestions, ba conseils, voilà, mon numéro est là. Bobo sama ko benga. Là, je ne sais pas, monsieur Sina, ne perd ma boka mabanga toza question moi, il faut ozongela. Nabwaka na nga te, nabwaka te, na remercier nga na moto ya libanga te. Libanga ifo batuna babercy mwana. Donc nga nanga moto ya libanga te, mpo bato mosusu babwaka, bapesa ye bambongo te. Moi je dis, je ne dédicace pas les gens pour que bapesanga mbongo, mais je dédicace les gens oyo bao reconnaître ke baza na ndeko na bango Digital, comme mon vieux Ibrahim Makaya esanga Digital. Yo oza susu nga nakota na famille Makaya, hein? Ve na ngai Ibrahim Makaya, motema ya mama Alfi Lukombo Makaya, nga akota de na famille wana, tu comprends? Ata nabwaka ye te, ayebi daki nakota. Donc garde-robe saturé, napesi mbote na Kusende na Londres, mama Élise Ndungi, merci beaucoup maman. Mon vieux Sam Kunku, napesi yo mbote, motema ya mama Aimé Kunku na Londres. Mon vieux, mon pasteur, mon père spirituel, pasteur Massamba César. Là je vois encore na Belgique wana, namoni toko forme motema ya sœur na ngai Mamicho Wata et Mamicho Vata, Mamicho Vata, mama na Frami na Preston, napesi bino mbote na Belgique. Je vois encore wana nabosani te Ariane Chocolat, akabaka samba asenga ye. Je vois encore sa petite sœur Monique Ebengo, napesi yo mbote Monique Ebengo, tika osala biso mambo, osala biso wana, tosola yango bien, tosola yango bien, to raisonner mokie. Monique Ebengo, Ariane koseka to akasongisongi. Ariane oseki nini? Ariane aseki la ntango amoni eloko. Donc koseka to akasongisongi. Balobi la fierté des basketteurs congolais aux États-Unis, Chris Musoko, Chris Musoko, le numéro 34, la fierté des baskets. Tokalaka na Mutombodi Kembe, ba Bismarck Biyongo, lorsque tokomi na ba Chris Musoko international. Là je vois aussi. Miroir de Bandal, ainsi que mon président Jorvi Mwanda. Je le dis, c'est mon titaire. Il faut savoir faire la différence entre titaire et producteur. Ainsi que mon producteur Kevin Epanda Lekechu, Leke TV, parce que je suis produit de Leke TV. Merci. Merci mingi na baoyo nyonso balandaki biso. Topesi merci na Nzambe ye moko oyo apesi biso makasi ya kokutana susu. Napesi merci na oyo apesi nga chance ya koprésenter bino émission oyo, Musa Joseline. Nabosani te Rasu Chako, mama ya bana. Napesi merci epai ye moko caméraman monteur Dieki. Donc Pardon, so napesi mpe mbote te mabe. Le caméraman intelligent et le monteur intelligent, le réalisateur patron. Comment nani? J nani? Dieki. Ri Jikin. Jikin. Oui. Tu vois, Jikin. Bango ba héros dans l'ombre. Moi lelo, ya ne na sima caméra, ti bayebi ete. Vraiment. Mais lelo ba mwa lucide. Parce que olobi ntango okóma oka baconcert na yo Karine Mokonzi, okóma oka bandako mobude. Jamais. Totika comportement wana. Vraiment. Il faut respecter les gars qui fait en sorte que bino bosa nini. Tozalazala. Je te salue. Là, je vois aussi mon frère Jaroul, Jaroul, Jaroul napesi mbote. Jaroul napesi mbote malgré tout aza te, c'est mon frère. Je vois aussi Sarah Osako. Donc voilà, na bandeko nyonso baotala biso, tolela bino. Ciao. Oh.